Très chers téléspectateurs, le plaisir et le nôtre est belé devant Betandeke Nabino pour Rolanda. Émission Nabino 2 milliards de chrétiens. Vous voyez que 2 milliards de chrétiens, tu tombes la combo à Christ et Mata Dikolo, tu étendre car royaume naïe na l'extrémité à monde. 2 milliards de chrétiens, ils ont essayé parce que l'élo et ambi encore de nouveau un homme de Dieu. On a bateau, bayebi déjà, comme déjà très habitué à 2 milliards de chrétiens. Bosenga Yibiso, to zone les sous parce que à partager ce message on colle à PSAE. Et on monte de temps à autre, nous allons toujours naïe, tu vas nous koyokaye, tu vas qu'est-ce que Nzambe a tué, Katinaye, ni Nazana Posa, Nzambaza Posa a communiqué ni na peuple de décès. Donc l'ambassadeur, le pasteur Daniel Todi Béchassa, c'est le visionnaire de l'église ambassade de l'Éternel. C'est avec Yende Torosolo la Masolo, thème Torosolo la Lelo, très chers téléspectateurs, Ezali, qui vont le vrai amour et non la haine. Qui vont le vrai amour et non la haine. Mais avant que n'ayamba l'homme de Dieu, tout bêta masolo, nako senga na bino to le cas d'abord na élément na espace na vision na rubrique au tcheli bino mikolo yo, bibi que pour nous étendre toujours cher à Christ, il faut tout réfléchir comment est-ce que nous pouvons faire par la lumière du Saint-Esprit, nous avons pour que l'évangélisation est comme il faut, pour répondre à la mission Kolo à Pesabiso. D'abord notre rubrique, le rendez-vous avec le Seigneur, rubrique où il permettra bino, vous en contact, il y a une église locale, adresse na bango, programme d'église, pourquoi pas date, convention, séminaire, concert. Et toute activité où ils attraient toujours au tombeau la combo à Christ. Il y a les rendez-vous avec le Seigneur, ils ont rubrique et vous allez toujours et vous accompagnez toujours 2 milliards de chrétiens. Alors suivons donc la rubrique les rendez-vous avec le Seigneur et on se retrouve tout juste après. Merci peuple de Dieu, Ezalinga Imoumbo Nzambe, l'ambassadeur de la parole de Dieu, et Nazali, visionnaire, il y a église ambassade de l'Éternel, et vision Nabiso Ezali, et de chercher les âmes perdues pour les faire entrer dans le royaume du Sui. Alors peuple de Dieu, Tokoluka, Brebindengenin, Bokomona Kuna na Esaïe 34:16, Kolo Azoluka Batoyo, Baza égaré, Bato Baza malade, Bato Balembi, pour être toya na bango et pas nanzam. Alors Tokoluka Bino Ezaka Kananzela, il y a le Sam. Donc église Nabino Yangoy, ambassade de l'Éternel. Na commune ya Ngaliema, na quartier Mamayemo, avenue Kiakou 54. Ce que Nanzela, il y a 2 GC, Bakokito na 2e antenne, arrêt antenne 2e nango, oko kati sanangambo 3e parcelle, et si ka veni Kiakou 54 ezali, au côté okomona église na yope, église na biso ambassade de l'Éternel. Ko uta soki litendel, ozui kaka pompage, okomi na pompage, okoki komata même makolo parce que eza pembeni. Mbala moko okokoma na arrêt antenne, et pas na yo muto uti pompage eza premier antenne. Okitiwana okati si toujours nangam okomona église na biso église na bino ambassade de l'Éternel programme na biso ezwami boye yo mutolandi biso lelo yo banda kolanda biso tangu nyonso et tozalaka na lundi ya prière otobondelaka pona famille ezali 16h30 à 19h wana ezali lundi tozali na jour mususu ya mercredi otosambelaka tosanganaka église mobimba oyo tobengi bino boya ezali jour ya enseignement. Ezali mercredi, otoyaka kozwa connaissance. Tozali na jour ya jeudi ezali jour ya consultation prophétique. Parce que ezali église ya Molimo. Wana ezali de 9h à 15h. Donc ceux qui ngongeleki moye ezali susute. Tozali na vendredi, oyo tozali na prière na biso ya délivrance. Nangonga toujours ya 16h30, tozalaka na prière na biso ya délivrance. Mokola samedi kozanga te. Ozolandanga oza na Braza, ozolandanga oza wapi na Congo par-ci par-là, na monde, et yo mutolibe oza musika, na bondi la kameme na nzela téléphone. Et nzambe nanga salak. Dotoya va samedi, à partir de 10h30, 13h30,
nde tozali na prière na biso ya guérison to ya purification na bonde la kakaka pona batu ya maladi. Dimanche ndenge Bible lobi ezali mokolo ya bopemi et tozali na culte action de grâce, louange, paix, adoration. Na tobandaka culte na biso na 9h. Numéro nanga ezali plus 243 82 440 48 41 plus 243 82 440 48 41. Ezali pe numéro ya WhatsApp. Ozali banda ya mboko oza wapi bien-aimé benganga toko solola nzamba koyanola yo. Shalom peuple de Dieu. Nazali Momunabino, prophète trésor Ngouvulu. Naza visionnaire pe responsable ya église Christ Sauveur. Oyo ngainde nazo kamba tozwami na avenue Londolobe numéro 21 bis quartier Mamayemo commune de Ngaliema. Donc de cognon soit au takitamo magasin Brekin Sola Mboudi ozouta na Matadi Kibala na Ipen, donc so komi na pompage oji taxi ezokende malueka olobi bakiti sayo na arrêt maison d'ampoule eza koni eyebani bakiti na arrêt maison d'ampoule et puis na arrêt maison d'ampoule ndo kotuna avenue Londolobe nde barolakisa yo tozana numéro 21. En tout cas venez nombreux toya tokumisa nzambe toya totombola monene ya Yesu Masia et vraiment ekozelo komoko ya malamu tosangana ka chaque mardi ezaka culte na biso ya combat spirituel wana esika tozangisaka satana kimia combat spirituel et puis tosangana so jeudi ezaka culte d'enseignement et prophétie donc toyaka jeudi wana pona enseignement et puis prophétie hein yesolobi vanisa bangona matita mobesu. C'est-à-dire pour enseigner le peuple de Dieu, c'est chaque jeudi et prophétie. À partir de 17h30, 19h30. Et puis tout ça, on a reçu dimanche, na Tongo, 9h juste à 12h juste. On est à culte et adoration et action de grâce. Vraiment, na lingi bino mingi, kola pambola bino, Ezaki abino, prophète trésor, Ngouvulu. Que Dieu vous bénisse. Ciao. Alors, des retours, vous l'avez dit, des rendez-vous avec le Seigneur. Wana Eza espace Nabino, tout homme de Dieu, évangéliste, pasteur, prophète, docteur, abbé, tout homme de Dieu, est vrai, à nous, quand on a rendez-vous avec le Seigneur et permettre et toucher la population, ce qui concerne la convention, concert, activité. Séminaire, campagne d'évangélisation, les rendez-vous avec le Seigneur, tu vas être en permanent, comme Salon, pour ces 2 milliards de chrétiens. Objectif, viser Moko, évangélisation, tout toucher l'âme, tout toucher le peuple de Dieu, partout où on se retrouver dans le monde. Toujours, il y a 2 milliards de chrétiens pour tout ce que vraiment la profondeur, l'homme de Dieu, Mbote. Oui, Mbote, papa journaliste. Na yebisi ba téléspectateurs qui toujours yamba ba musu baza déjà habitué ba sepeli déjà na attaque déjà salaga liboso parce que devoir de mémoire bazo ba rappeler ba thème auto-développé qui comme les cinq catégories de personnes qui bloquent notre bonheur. Ne te décourage pas, que personne ne te décourage. Alors basengi ebele ba bi que non est-ce que moi ezati ya rozula biso sous homme de Diana oazonga na plateau pour tout le monde qui m'a composé belle fois partagé et en tout le monde toujours mais lelo lisusu oyeli biso thème cultivons les vrais amour et non la haine. Pourquoi choix témoin? Oui, merci papa journaliste na komisina nzambe oyo asali biso sous grâce tozonga sous na mokolo lelo pour être te communiquer oya tchekati na biso pona bana nzambe et natondi vraiment nzambe yambo naloba likambo ya thème oyo memi biso lelo thème wana euti na makanisi na ngai te et thème wana lolenge kaka bana na nzambe balobi tozonga susu lelo do kaka meme nzambe wana atindinga susu na ya na thème oyo pona bango o bazolanda biso lelo do thème wana vraiment eza d'abord regret
Nazana regret, ce qui omoni thème wana ebimi, cultivons-nous le vrai amour et non la haine, ou cultivons-nous le véritable amour et non la haine. Pour papa journaliste, nazana mawa. Nazana pasi pe mawa bandeko bozolanda ngai mosali na Nzambe ambassadeur de la parole de Dieu. Nazoyoka pasi likolo na ngai pe likolo na bino. Parce que tozo sambela, tozo gêné, tozo luka Nzambe na balolenge nyonso. Mais jusqu'à présent, Nzambe amoni kati na yo nanga amour ezate. Nde Nzambe atindi ngai na yana thème oyo tozo partager lelo cultivons-nous le véritable amour ou le vrai amour. Papa journaliste atuninga thème wana euti wapi? Thème wana tozu yango wapi peuple de Dieu? Bible lobi na Deutéronome chapitre 32 de verset 8 tanga ngo na lingala. S'il vous plaît, tanga ngo na lingala. Na lingala kuna Bible lobi tangu Nzambe akabolela ki batu mabele. Ndenge biso toza ba congolais don Nzambe ndakabola mabele toza la ba congolais. Et tangu akaboli mabele Nzambe aponela ki ekolo moko na moko. Molimo moko ya likolo oyo esengeli etambusa mabele na biso. Alors ngai etant que mosali na ye Nzambe aye ko révéler nga que molimo oyo Nzambe akabola achakati nanga na yo esengeli etambusa biso, c'est l'esprit d'amour. Esprit d'amour. C'est l'esprit d'amour. Alors bolingo wana kati na biso ezate nde Nzamba ye kotinda nga susu lelo ke esengeli bolingo wana esala nini ezonga na mitema batu to cultiver amour et non la haine, parce que bolingo Nzamba pesi biso yango ezotambusa su Kongo te, yango nazolela papa ezotambusa Kongo te. Molimo ekomotambusa Kongo c'est la haine koyinana nde ezotambusa Kongo. Nde Nzamba yeli ngai thème to partager ngai na yo. Le vrai cultivons le vrai amour. Le vrai amour et non la haine. Et non la haine. Ah, l'homme de Dieu donc vraiment thème oyo Nzamba tira mutema na yo au constater que na Congo na monde tout ça bolingo ya solo bolingo ezate yango moni omemi na plateau ou même pour na téléspectateurs na public au bazo landa biso to cultiver vrai amour et non la haine. Oui papa. L'homme de Dieu. Oui. Na moni tozo tokota vraiment na cultivant le vrai amour et non la haine. Tout ebana d'abord le vrai amour ezanini bolingo ezanini yango to bengi na lingala bolingo ti bongo haine to comprendre peu qu'est-ce qu'on peut comprendre par bolingo et puis on a insisté na vrai amour sur peu différence entre bolingo na vrai amour au bakisi wana et puis haine to comprendre le kwana comme ça to ndeni to ko évoluer pour la suite. Merci papa journaliste. D'abord, nalingina yebisa susu. Papa yozota la biso, mama yozota la biso, zwa tel commande na yo kitisa. Parce que ngonga ekoki. Toyebi que vérité e ya kambangu. Lukuta e ya kambangu. Mais vérité e ya malembe pe ekomi. Vérité ezalaka na posa ya témoin te. Pardon benga bana parce que likambo e concerné yo. Benga mama akota soki azosala musala pardon papa mama bovanda bolandanga bozolandanga te Nzambe oyo akela yo ndaye kolata ngai vanda natalisa yo. Merci papa journaliste ebi ke balandi biso na ebi ke batiki ba télécommande na ebi ke baza déjà attentif parce que baza déjà béni. Eza vraie bénédiction oyo ezokota lelo na bandako na bino parce que papa tolobeli vrai pe véritable. Parmi des vrais, il y a des faux. Parmi des faux, il y a des vrais. Ce qui te le vrai amour, c'est que faux amour est ali. Rappelez-moi, papa, toza kotombo le Jésus-Christ de Nazareth. Yende a sa premier amour nabiso. Jésus-Christ de Nazareth, yende premier amour. Yende bolingo, yende pe molimo ozo sengele tambu sa Congo. Vraiment. Papa, toke na faux amour ezali. Yango na lobito tambu sa. Bomo inabiso. Mboka na biso, mabota na biso, ba couple na biso, na véritable amour, to vrai amour. To moni faux amour,
na 2 Samuel chapitre 13, 14, même 15. Yotanga yango. Papa tala nanu. Bato babotami tata moko. Absalom na Tamar. Absalom azolinga ndeko na ye ya mwasi. Abandi na kokonda azwi maladi. Mutu moko pembeni. Faut conseiller ya mabe. Alobi ke yebisa papa na bino comme ça tinda Tamar aya na ndako aliesa yo. Tamar aye alambi ayebisi basali nyonso bobima. Tamar ndeko na nga yelanga bilamba biloko na chambre. Kokota na chambre ndeko. Papa journaliste ndeko na ndeko basangani. Na makasi nyonso. Do Absalom asangani na ndeko na ye. Do bolingo bando kondeza bolingo moko ya lukuta bolingo moko ya satana ya diable. Amour, il y a intérêt personnel. Ndeko na ye moko akomise mwasi na makazi. Papa to est-ce que baneza bolingo? Yango tozomo na faux bolingo ya lokuta ya satan. Yango biso tolingi na Congo na église na bisika nyonso bazolanda totalisa bolingo ya solo. Bolingo ya solo ezali susu te papa, bolingo ezate. Zakaria 11:14. Nzete ya bolingo se bukana na Congo. Nzete ya bolingo se bukana na mabota yo zolandanga talanga bien. Nzete ya bolingo se bukana. Nzambe na bolingo ya solo atindi ngai pona zongisa bolingo. Yango tolobi bolingo lokuta ezali. Ayebi ndeko na ye. Sima koyeba ye landa Bible. Ayini ye libela ayini ye. N. Papa tuninga bolingo lakisini. Bolingo tozana na Proverbe chapitre 10 à 12. Kuna soki batangeli biso balobi bolingo ezipaka ba faute nyonso. Bolingo ezipaka mabe. Mais haine ebotaka koswana. Haine ebotaka koswana. Pebo kabwana. Na lingi nanu natalisa bolingo ezani. Nzambe otozo sambela 1 Jean 4:8 amibengi le Dieu d'amour. Bolingo papa journaliste soto tangi tolobi amour ezana 5 lettres. Amour ezana 5 lettres. S'il vous plaît, talanga bien. Et la parole de Dieu ozozo quelque chose. Tozana A, première lettre A. Kotala na molimo ezakati nanga A et meminga izoloba accepter l'autre. Amour, donc awana c'est accepter l'autre. Kati na bolingo il faut kondimana. Awana il faut tondimana. Ozolanda ngai ndima ndeko na yo aza pembeni. Oyokinga ndima ye. Ndima ka mwasi no mobali na yo. Ndima ka mokonzi mboka na yo. Ndima ka pasteur ndima ka ba fidèle. Ndima ba batombomi. Ndima o batombomi liboso na yo eza ngolu. Lobi bango pe bakondima yo. C'est ça papa journaliste. Toké na M. M ezola qui s'abisse mourir pour l'autre. Parce que Yesu il est le Dieu d'amour à Salanine. Akufa pona biso. Akufa andima akufa pona biso. Biso il faut tondima to souffrir pona baninga wa. C'est très simple. M wan il faut tondima. Mais to souffrir mais to kufa pona bango te. Papa ko kufezali. Souffrir na kufa. Pasteur. Nzamba pambolo papa journaliste. Kokufa tokufa ka omoni muta koki ko perdre le loko moko ezalaki ya ye pona moninga. OK. A perdre le loko pona moninga. Pona moninga, pona intérêt ya moninga. Donc tu comprends le sens ou sens kokufa déjà. C'est très simple parce que muto alinga ki biso kokufa ki pona biso. Do andima ki c'est ça tozo claircir, il faut kokufa pe pona moninga. Même la Bible zolo banguna 1 Jean 4 16 17 balobi tangu Yesu akufaki anyoko makibiso pona biso biso pe il faut to souffrir pona bande kona biso. Lisez la Bible, toza na parole de Dieu. 1 Jean 3 16 to yebi muto abandaki bolingo ye amikaba ki pona biso nde ye balobi biso pe yo zolanda ngai esengeli omikaba pe pona ndeko na yo esengeli omikabo esengeli ondima o souffrir pona ndeko na yo pe azala malamu. C'est ça amour tolobeli na M. Tokei pona o ndeko yo zolanda ngai tolobaki eza amour eza na 5 lettres. Tolongwe déjà na A na M. Tokei na O ezotinda biso
oublier les fautes, pardonner. Il faut to bosana. Mabe oyo bandeko basala biso. C'est ça toke na lettre wana o landanga bien. C'est ça l'amour. Amour il faut mutu abosana. Mabe o ndeko asala ye. O boss ndengo zolanda ngao, j'espère il faut sala yango. Omoni ndeko nwana za pembeni, il faut bosana mabe asala yo. Parce que nzambe oyo yozo sambela ngana yo. Abosana ka pe mabe yo sala kati. À partir de là, soki okoti na bolingo na zote yo aw, il faut ko bosana mabe ya bandeko basala yo. Tokei na lettre U. I ezotinda biso union pour l'autre ou unité. Bomoko, c'est ça l'amour définition. Bomoko. Kati na ba église, kati na mboka na biso, bomoko na libala. Boboko na ndako papa na mama bozala bomoko. Ba fidèle na pasteur bomoko. Peuple na mokonzi ya mboka bomoko. Bozolanda ngai, eza parole de Dieu. Je suis serviteur de Dieu na côté ya yo. Ceux qui bomoko ezate bolingo ezate. Toke na 5, ezali R. R ezolo boboy. Respecter l'autre. C'est ça l'amour. Oza béni hein. Salela yango. Nabi ko pambolami. Chaque chose a son temps. O ezangonga moko malamu ebeti pona yo. Respecter l'autre. Respecter l'autre à partir de l'eau. Toto sana. Biso ba pasteur, il faut peut-être respecter ba fidèle. Eh papa pasteur, prophète ozola nangai. Respecter ba fidèle, respecter ba tozo kam. Bino pe ba fidèle, bo respecter ba kambi na bino, muto ba tieli boso no to sayet. Peuple to sa mokonzi mboka. Aza mungona na yote to saye. Mokonzi mboka, ba tozo kamba, baza ya nzambe baza. To sa bango pe baza utile. Opposition majorité boto sana. Aweza likambu ya amour. Tendance ezate. Je suis ambassadeur de la parole de Dieu. Donc oboya ngate, okoto sa parole oyo. Tozongi sikona bolingo. Na Afrique pe na Congo. Opposition majorité église bana na nzambe biso nyos na Afrique na Congo. Bolingo solo yango yebandi. Tosa moninga. Ya tombo makili boso gloire au Seigneur. Tosa yete. Oya zana no mwana mukenga na za mkolone. Pas question tosa ye batie liboso na yo. C'est ça l'amour. Merci papa. Ah, l'homme de Dieu au Memi Biso Likolo. Hein? Memi Biso Likolo qui te baraté, na ba mot eza l'amour. A-M-O-U-R. Ba révélation ze batem na kati kuna. Bon siko na N siko kuna ni batem kuna na kati. Na N. Merci papa journaliste. J'espère que tu as na proverbe 10 à 12. Et sika touti ko kundola ilobeli biloko mibale bolingo ezipaka mabenios en ezo ko d'abord en ezanine en eza ko yinana te bandeko ko yinana et sika en ezali e yebi bolamu te en tangu tozomona en nde tozomona division en. Na kokende non rapidement na Genèse chapitre 4. Joie des premiers même 5. Tala likambu ya Kayena Abel. Bana ya tata moko mama moko. Asala yenini po abomaye elokote. C'est ça la haine. Haine esika haine za papa nde esika to bandi ko mona ba division nde tozomona ba poison tozomona ba liwa. Et côté na ba église na yoka na ngate pasteur to prophète akufa na poison na Bible mais lelo tozo ko pasteur prophète akufa ki na poison peut-être de pas qu'on a formule on les a ranonté papa ba formule les alaka mi balete si go formule changer comme pena donc faut poison mais c'est ça kasi tamu to uti ko lobake biso na Congo molimo etambu sika biso za amour mais monguna ye ko longola amour aye ko tchani haine po aye ko tcha haine po na nini pour Christ a sa place parce que quand na Christ esika richesse ezali esika amour eza okomone ke Congo toko kende susu poto ke lukambongo to misala toko tambola susu te toko zalawa bango nde bakuuta kuna baya kuluka misala ndache en ngana yo to lingana te congolais mwana na nzambe pasteur prophète landa ngai
ene botaka koswana ememi bokabwana. Bible ezebisa biso papa na mukanda ya 1 Corinthiens chapitre 1er de verset 10 9 même 10 11 balobi Paul a lobby, est-ce que besoin qui battait na kombo nanga? Est-ce que ngana kufela bino? Te. Si ko ndenge ni komike, biso toza bato aboyi. Biso toza bato aboyi. Ndenge Kongo ekomi, ndenge l'église ekomi. À cause il y a haine. Nana kufela biso. Kaka Jésus-Christ de Nazareth, c'est tout. Voilà, diable alingi ngana yoto lingana te parce que jour kaka congolais akolingana. Akoyeba ke mboka o eza mboka nanga. Nde papa journaliste ozabo eke ozande ko nanga. Ngana to kubongisa mboko, c'est tout. Donc un sika un ezali papa mbuma malamu ezalaka te. Esika un ezali batu bakendaka liboso te to bandaka ko tournoyer pour avantage ya diable. Un c'est diable non? Mais siko to cultiver vrai amour ngo ndenge nini? Comment to ko cultiver vrai amour? Merci papa journaliste. Toko cultiver vrai amour. Première chose, toko sala. Bible zoloba clair na 2 Corinthiens chapitre 5 de verset 16 même à 18 ou à 20 esikanga na ambassadeur. Balobi mutu nyonso ozakati na Christ akomi moto ya sika. Les choses anciennes sont passées. Et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donc, cultiver vrai amour. Première chose, il faut réconciliation. Réconciliation. Il faut réconciliation ezala entre nabiso bana na Nzambe. Parce que amour papa est condamné. C'est ça. Amour est condamné. Mutu alingi muninga na ye akomona mabe oya salite. Mais andimie kaketanke ndeko na ye. Donc il faut réconciliation et salama. Il faut te comprendre que biso bana na Nzambe toza ya kobunga malgré toza en église. Ba congolais toza ya kobunga. Toza déjà perdu malgré ozomi benga au congolais, mais en réalité kozala congolais katina yo ezate. Pourquoi? Amour ya mboka ezate. Ne esengeli d'abord to banda koyoka na ndenge Christ andimaki mutu azanga ki péché andimi ko kufa pona biso bato masumu. Nde apesi biso ministère ya réconciliation. Pona koloba nini Christ atalaki mabe o biso to sala kité. Mais andimi ya mikaba. Et c'est ça que loko congolais akosala. Po Congo ekende liboso. Po ba chrétien to benga mapenza bana na Nzambe ya solo. Pe bato ba yebi Christ te ba ya envers biso et loko liboso to kosala. To mona babe ya baninga te. Total mabe o to sala na kité. To bosana. To ndima ke to za bana na Nzambe. To ko cultiver amour na nzela ya pardon. Pardon. Oui. Nanzela ya pardon. Ya kolimbisa na ndenge Bible lobi Matthieu chapitre 6 14 15. Kolwa lobi soki yo limbisi yepe alimbisi yo. Soki yo limbisi te Nzambe pe akolimbisa yo te. Donc toko cultiver amour d'abord katina pardon. Toko cultiver amour katina réconciliation. Toko cultiver amour katina balobaka l'humilité et la grandeur, l'humilité et la grandeur de la maturité. Soki to mikitisi toyeba ke bolingo tozoluka eza pona ngate me pona mboka pona bolingo ya Nzambe pona yonanga et toko cultiver amour kaka ndenge na lubi papa na pardon na komikitisa na ko reconnaître na mabete o to salaki ya ko vanda pe ko solo la kati na lisanga na Nzambe et Nzambe akozwa place kati na bomo na biso Christ akozwa place kati na Congo parce que to sa église belé na Congo L'église est belé. belé ngomba tozo matatala bana na Nzambe bazolela mais jusqu'à présent kolela pezo sila na ngote kati na bango nde oza wana nzale zo sila te pasi zo sila te. Pourquoi? Amour ya solo kati na biso ezate nde Nzamba tininga to cultiver amour na yo nanga papa journaliste ozande ko nanga do ata osalinga mabe otikali ndeko nanga c'est ça tangu to ndimani Mungu na kozwa place te. Esengeli tozala bato ya komikitisa parce que Nzambe atombolaka ba oba mikitisa
tango ngano to kiti seke nzamba atomboli mboka na biso atomboli l'église na ye pe atomboli bana na nzambe. J'espère ozolanda bien. Mais l'homme de Dieu na mokilo makamboza tel mebele tozana bate belé ou ba se comporter na ndenge bango ba se comportaka. Mais siko nde to tambola boye comment to ko reconnaître que mutoyo azana bolinga solo ou bien mboka oyoyo famille oyoyo bazo kamama bolinga solo to reconnaître ndenge nini to reconnaître ndenge ba na éviter ba acte nini ba indice nini ko la biso que non ça ici a na famille o na libota oyo to pe na mboko ne tozana RDC a o eza vrai amour to reconnaître ndenge. Merci papa journaliste. Na kozonga kaka ngana yo toza na plateau awa. Mutu akoluka ayeba ke mutu est-ce que azana bolingo kati na ye eza oyo aza kuna teza yo nangana anandeni ngai ona zote ya bolingo ngai nde na kolakisa fruit ya bolingo batu bakomona fruit ya bolingo balobi mutu azana bolingo yenda lukaka batu do bato bazana na bolingo te ngana yo oto zana bolingo nde il faut to luka bango il faut to kende ko kolendisa bango to kolendisa bango à travers ba acte o biso tozo sala nde parce que bolingo ezala ba fruit nango to lobi ba fruit ya bolingo ezani eza komikitisa no eza ko bosana mabe onde kwa sala kiyo parce que kati na bolingo papa ata ya sala kinga mabe na ebike ngana zana raison mais poete bolingo ezwa esika ngana kota la tor na ete raison na ngate lokola ngana zana bolingo ngane na keluka muto ya zana tor et lokola grâce eza kati nanga ko solo na ye nzamba ko zala kati na biso ko toucher ye pe muto wana akozonga na nzela mais muto wana no reconnaître ndeni no ebendeni que telle personne a zana bolingo te no ebendeni. Mais ba acte ezali no bara que non bolingo to komo yembela même banzembu ma bolingo wana tout ça mais sikoyo na vie na biso to obika bo na reconnaître ndeni parce que ba hypocrite pe bazali no ebendeni. Merci papa journaliste vraiment na sepeli pour la question na yo et j'espère na ebike bolingo comment nango slogan. Oui, comment oui. Comment nango slogan kati na banzembu tout ça ba sala banzembu. Vraiment bolingo comment slogan. Mais geste ya bolingo kati na bolingo. To monaka to lobi Jean 3:16 tango nzamba ilingaki mokili asalaki ni amikabaki apesaki do tozomona verbe donner il a donné son fils donc mutu azana bolingo eza mutu oyo apartageaka o eza kati na ye amikabaki il faut biso pe tosala nini topesa oyo tozana ngo il faut topesa il faut tosunga donc mutu azo soutenir tango yo ozana pasi papa to bazana bolingo tata yo beza hypocrite ngana zana nzala lobi na yeko sunga yo na lie na tondi mais amour non mais lelo tozomona kombe bazana ba millions na bandaku oui bazana ngo azoleka na nzela bato pe bazoembele mesima ko yembela bato bake kufa na nzala mais mutu azana muke aye ko luka yo nde bato bazana bolingo bango wana alors yango komona ke bolingo il faut ça ni et dominer il faut to luka biso kaka otozamu keto wana bolingo wana to ko dominer même 100 milliards de personnes au bazange bolingo parce que Christ azakati na biso. Ah donc muto azana bolingo donc c'est presque le contraire si on comprend bien tant on le partage c'est que azana bolingo te apesa raté un pas ça. Oui papa journaliste et to le bolingo faut à la sincère bolingo moko vraiment euta na motema non que bolingo kaka ya maloba te il faut euta na motema parce que mutu mususu pe akopesa yo mais alingi yo pété ndenge Proverbe chapitre 23 landanga bien Proverbe chapitre 23 de versets 6 à 8 ndenge Bible lobi kolia esika moko te na mutu ya makanisi ya mabe koluka bilei na ye ya kitoko te azoloba na yo lia mela mena motema alingi yo te alors biloko lia ki okosanza yango pe maloba kitoko wa ebisaki yo ekokoma pamba donc c'est ça que tozoloba bolingo fa utana motema donc mutu azolinga yo ata l'intérêt na nous moko te ka bénéficier quelque chose et pas na yo mais azolinga yo yo zala nini ozala malamu ekosala mangana yo sikoyo
conséquence ni nango koyela mboka oyoyo ou bien mutu oyoyo na kati na bolingo ezati. Merci papa journaliste. Et conséquence ya liboso oyo l'équipe pas mingi koleka. Yeba yango yo oyo zolanda biso ozangi amour. Likolo na mabele koleka. Mais bokonzi na nzambe tikali libela. Première conséquence ya mutu azangi bolingo okomona nzambe te. Okotikala jamais komona bokonzi ya lola. Okokota lola monde ngozolanda ngai nazote ya yo aweza parole parce que comment personne ba kota lola te ba kokota lola te papa. Tolobi bien, tobi clair. Dieu est amour. Dieu est amour. 1 Jean 4:8. Nzamba za bolingo. Kasi lola nde bolingo te. Mais yo zangi yango okokota lola ngo na porte ni. Na nzela nini okolekela parce que nzela lola eza amour. Okoleka na nzela nini ndeko na ngai pasteur prophète fidèle yo zolanda ngai. Lolenge nyonso yo zali. Et loko conséquence ya liboso okokota lola te yo muto zangi boli ça conséquence makasi ya makasi eleki ba conséquence nyonso. Deuxième conséquence yo muto zangi boli nzambe ako privé yo ba grâce na ye nyonso. A part bomengo ko benga mamwana na nzambe nyonso tozomona eza ya nzambe. Proverbe 10:22 c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Soki oza mwana na nzambe te bomengo nzambe ko pesa mele yote. Oza na bolingo te okozala pe na kimia te oyebi yango makambo nazote ayo okozwa kimia te. Ozangi bolingo okoumela pe te na mokilo eza conséquence parce que Ecclésiaste 8:8 mutu moko taza kolo ya pema na ye. J'espère ozola nanga bien. Lisez la Bible. De soki ozangi bolingo nzamba ko botola pema wana okoumela te pe okozwa bolamu na ye te. Conséquence ya kozanga bolingo bokonzi ya lole kozala te okozala na longue vie te parce que nzamba lobi Proverbe 16:4 gauche richesse gloire et droite longue vie. Alors yo zangi na bolingo te nzamba ko longola yo te akomisa yo te eza conséquence makasi pona vie ya mutu azangi bolingo. Mais siko mutu azana bolingo avantage ni azana ngo o azana ngo le faire ozana bolingo ana ni nango zo gagner ni nango eza bénéfique pour la vie na ye ya roza bolingo parce qu'aujourd'hui awa kozanga bolingo ozoloba na to lobika kota lola te mais na mokili awa Monsieur aloba kuto no lola tozana na mokili awa azo sala o esengela sala azo sala to esepelisa mutema na ye siko oyoyo azana bolingo wana bénéfice ni azana. Merci papa olobi na ngai ebongo mutu azana bolingo avantage ya kozwa bolingo il y a kozala na bolingo ezani nazongi kaka na réponse ya liboso yo mutu ozana bolingo premier avantage okomona bokonzi ya lola. Premier avantage bokonzi ya lola eza pona yo dokolo mokili oyo akomi tatano ya solo. Premier avantage eza kokota bokonzi ya lola po nyonso papa tokotika na biso yango ndeko zolanda ngai nyonso omoni ozana ngo wana ekotika lawo na lola mwana musala akozala te okotinda mwana musala te mutu akopangisolo mutu kwa wana akozala te ekotika lawo kuna patron akozala te nyonso ezosuka awo na lola bagarde bakozala te. J'espère ozolanda nga bien sepela parce que nzamba alingi yo olingi olongola télécommande te kolongola chaîne te vanda nanu wana namoni ozesosala yo pasi ko changer chaîne te tika lawo tika la brancher zalawa nzamba alingi yo vérité ye eza tan yo kangolama. Est-ce que ozakana kimia te parce que bolingo eza te kuno kozala yo moko sentinelle kozala te. C'est le moment mutu azana bolingo déjà akomona nzambe wana donc discussion eza te kuna barrière eza te mbalamo oh nzela ya bien bafungolela yo déjà laissez passer
Mais wana wana eza venir. Omoni bale. Na mokili asiko. Na vandaka na zelaka tina okufa na mona nzambe. Omoni bale se passer bochaka na mituka. Eza lukuta. Eza lukuta ndima. Elobaka iloko te po balongola kango pere moko ba pasoli. Mais bolingo yo. Omonde nazo te yo na kimia moko koleka yo siko soki ozana bolingo mbala moko kimia wana ezo yamba yo. Deuxième avantage ya kozala na bolingo. Papa kola zoloba Psaume 2 à 8 senganga na kopeso nation. Na kopeso nation. Lelo ongai te papa journaliste ndei na ozomona nga bien te. Do ndei na za bien boy ndo ozomona talanga na bien ozomona nga ndeni. Nazo ngala te? Oui. Nazaki do naza bien. Vraiment. Nazu yango na baboti na ngate nazu yango na Nzambe na Jésus Christ de Nazareth. Psaume 15 16 alobi ma likolo eza yanga Nzambe mabele ezali ya yo. Donc Nzamba kabola mabele na yo na ngande ozotala ngai. Alors kozanga bolingo ngo ezalaka moye mabele wana epeso bolamu ezate. A G8 premier avantage wolo palate eza ya Nzambe. Ata lelo zana ngote yo muto zana bolingo oza premier riche. L'homme de Dieu tout commis vraiment na suka ya émission. To retenir nini na thème na biso yo cultivant le vrai amour et non la haine. Ba peuple de Dieu va retenir ni. Merci papa journaliste. Bana na nzambo balandi biso eloko ko simba yango. Amour to utelo ba yango eza colonne. Amour e kosala biso to kota bokonzi ya lola. Amour e kosala biso mboka église mabota na biso ezala malamu. Voilà eloko ko retenir soki kaka olinyinde kwa za pembe na yo se ko linye Nzambe. Et nyonso to ko luka na se na moyi pe na likolo to ko zwango na nzela bolingo. Tika bolingo ya sika ekota na mitema na bino. Pele biso adresse église, pesa biso numéro de téléphone bako joindre yo. Pourquoi pas moi salutation pour tout comme na suka vraiment. Merci papa journaliste. Numéro na biso d'abord to bandit to vandi na commune Ngalema le tozolo ba chaque jour na quartier Mama Yemu avenue Kiako 54 de deuxième antenne au 2GC soit pompage première antenne au côté na avenue Kiako 54 au komona église na église na biso ambassade de l'Éternel et Zoa Miwana. Numéro na ngezali plus 243 82 440 48 41 plus 243 82 440 48 41 plus 243 90 270 52 90 270 52. Voilà wanezali ba numéro na ngai soki olingi o localiser nga okoya tokokutana pe benganga Nzambe akopambola yo et na bosanité ko pesa mbote na bandimi nyonso ambassade de l'Éternel ba fidèle esika bozolanda ngai na yebiki boza déjà béni pe basali nyonso na bosanité colonel Danis Nzambe apambola yo le révérend Danis et na bosanité apôtre Portos le représentant légal il y a les bons semeurs Nzamba apambola na mamelen voilà mère double mama Miriam mbote na yo bato nyonso bazali balandi biso bo pambolami bo yamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na biso mboka na biso ekotombwa merci. Très chers téléspectateurs, tout comme vraiment dans cette émission Oyo, tout yambaki pour Nabino, l'homme de Dieu, l'ambassadeur de l'Éternel, le pasteur Daniel Todi Béchassa, l'homme de Dieu tout le bel thème cultivant le vrai amour et non la haine. Vous nous suivez de partout, nous remercions la grande équipe coordonnée par Platini Samba et vous nous suivez sur cette chaîne. Et vous avez encore la possibilité de nous suivre dans notre chaîne YouTube 2 milliards de chrétiens TV. On se fixe donc rendez-vous prochainement avec le même plaisir. Ciao.